La nouvelle vient de tomber. Bandeko. Naza koloba soki oyebi ete oza mutu ya Joseph Kabila. Soki oyebi ete oza mutu ya Corneille Nangaa. Soki oyebi ete ozalaka mutu ya Willy Ngoma. Soki oyebi ete ozalaka mutu ya Général Biamungu. Nasengi na yo to nasengi na bino bomi kitele déjà émission oyo po bokoko ya makale kale. Boko bela attention bisika bozali parce que makambo toye nango lelo bandeko na ngai eza makambo ya somo. Tokosala analyse ya ba révélation oyo elongo moko na bino pona ko permettre na bino avant monoko na nga eloba ya bino pe ebimisa yango boloba eza yango. Bandeko nalobi makambo eza ya koinda. Où est passé Joseph Kabila? Où est passé Willy Ngoma? Où est passé Général Biamungu? Et pourquoi Moïse Nyarugabo aye kozwa officiellement bateau de commandement nazali koloba malamu ya Alliance Fleuve Congo Bar M23? Tandis que Corneille Nangaa autaka koloba naba notable ya Nord Kivu ke mikolo ezali koya na ko-présenter bino ancien président de la République démocratique du Congo reconnu par la Constitution na titre ya sénateur à vie Joseph Kabila. Yende akobanda kovanda na biso pe akobanda kokumba makambo. Le ancien président de la République Joseph Kabila. Tunajua iko hapa. Amjue. Tutakuwa siku tutamleta abasalimie. Iko sénateur à vie selon la Constitution. Mais toi, koyeba te Kabila kei wapi? Bauti kosala réunion et Corneille Nangaa atikali ko présenter Joseph Kabila te. Aussi, on apprend selon des sources sûres vers l'arrestation ya Corneille Nangaa. Et non connu Corneille Nangaa sali. Malgré azali ko expliquer ba collègue na ye, ba compagnon de lutte na ye au sein du mouvement terroriste rwandais du M23, bazali ko boya koyoka Corneille Nangaa. Bandeko, qu'est-ce qui se passe dans le Binabino? Mwamba et Kotizelo. Le président de la communauté Banyamulenge, na kombo ya Monsieur Enoch Sebineza, auti ko dénoncer bomemi na makasi ya ba membre ya communauté na ye par le M23 vers Kamanyola. Toye komona ba famille de la communauté Banyamulenge oyo baboyaki kolanda baye oyo bakei na Kamanyola batikalaki na ville ya Uvira. Bango pe bavandi kimia te balobi na monoko mwa bango bazali ko remercier grandement le FARDC ainsi que les Wazalendo. Tolobaka yango télévision eza radio te bandeko bokolanda ba vidéo yango awa. La population de Louvira bazali na kati yako remercier États-Unis d'Amérique. Na lolenge ba déployer ba militaire na bango na Uvira oyo ba ko installer base militaire na bango pona ko combattre insécurité à l'est de la République démocratique du Congo. Un hélicoptère yaba américain et outi ko kitisa ba membre des États-Unis d'Amérique bandeko ba kitina Uvira. Na miso nga na zuna taeli on dirait tozo linga total la série partie D ya makambo lekaki na Venezuela. Général William Amuli Yakotumba oyo azali général ou parmi le leader ya ba mouvement Wazalendo auti ko briser silence na ye atalisi ba révélation moko bandeko nanga ya somo bisika bozali bokoyoka nzoto malili mais biso bay oyo tolobela yango déjà. Mais général Yakotumba alobi en étant témoin à vivre yango Kabila loba na ye mais loko na ya boyaka Kabila lukaka aboma ye
bandeko makambo yango eza nini bokoyeba yango awa video ya général William Yakotumba yango moko ekoloba. Merci beaucoup na président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Malgré la guerre injustement imposée à la République démocratique du Congo à l'est na yango par le Rwanda, la vision présidentielle reste claire. Le pays doit continuer à se bâtir, gouverner ezali te kozela kino suka ya crise, ezali ko agir ya ko assurer la continuité de l'État congolais. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a doté université sortie de l'abandon vers standards internationaux dans l'espace Kassai. Oyo ye moko azokende ko inaugurer yango mokolo mwa le 26 bandeko na ngai Fati tobenga yo nani? Tobenga yo nani? Bawazalendo ba ko sengo merci. William Yakotumba ko sengo merci. Malgré guerre, oza ko continuer ko tonga mboka ya Congo. Mukantombolo. Nzamba batela yo. Bonjour et bonsoir. Nabalandi na biso de partout dans le monde. Baye banso ba mesana kolanda ba émission ba analyse to sala kana KN8 télévision to sena kana bino tango iso comme participation na bino na bitumbo to akusala pona ko libérer mboka na biso la République démocratique du Congo na maboko ya ba Rwandais. Ezali ete bozalaka ebele ya kolaike émission pona ko sécuriser yango, bozalaka ebele ya ko partageaka émission po ekomela ba Congolais de partout dans le monde bakoka koyeba nini oyo ezali koleka na mboka ya Congo. Bon s'abonner massivement na KN8 télévision pour prochainement bozanga babiloko boete ba commentaire botikaka ya ko fortifier biso, ya ko féliciter biso na mosala o to salaka ya ko bundela Congo. Bandeko nzamba batela bino. Nous sommes des Congolais. Ce n'est que des Congolais de elongo bani batele mababu de la mboka na bango. Tozela ba payate ba ya ko délivrer Congo. Biso ba Congolais, biso moko nde mutu ko délivrer Congo. Ba paya oyo bazali na intention ya malamu ba ko accompagner biso poto réussir mission ya ko libérer Congo. C'est comme ça que makambo ko salema. Soki yo moko mobomi. Mupaya ko ya jamais acha bopeto na ndako na yo. Akoya jamais abikisa na ndako na yo. Yo moko kolonda ko bandana no kobongisa. Peuple congolais naza koloba na bino makambo eza ya koyinda na mboka ya Congo. Le membre du mouvement terroriste rwandais du M23 na minito na kati na bango milelo na milelo ba cadre ya mouvement terroriste rwandais du M23 depuis Kigali maboko na moto, raisonnement sur raisonnement, qu'est-ce qui se passe? C'est par là que tu es commis tout na motuna où est passé Joseph Kabila. Tandis que toi cause la nanga a présenté l'olenga loba qui était à présenter Kabila officiellement comme moko wa bango. Mais il le nanga a présenté Joseph Kabila. Où est passé Willy Ngoma? Bamakamba boyo eleki na este, c'est Willy Ngoma nde mutu alekaka kotanga ba communiquer koloba. Mais toi komona Willy Ngoma te désormais ekomi Laurence Kanyuka nde mutu akomi na kati kotanga ba communiquer. Willy Ngoma zali wapi? Où est général Biamungu? Toyebi na ba opération mosusu Biamungu nde mutu abimaka liboso, mais Biamungu akomona na te bandeko. Tosutuka boye Moïse Nyarugabo a eu commandement officiel ya alliance na lobi bien alliance fleuve du Congo bar M23 oyo babalana na ba RDF. Na kosenga bandeko to réfléchir ensemble botika réflexion kake pa na mo côté. Na sengi bino pe bisika bozali bo réfléchir elongo na ngai. C'est par là tokokoka koyeba est-ce que eza yango to eza yango te. Bandeko, na semaine dernière, Corneille Nanga a précisé qui na ba notable ya Nord Kivu que a représenté na bango un visiteur spécial, ancien président de la République démocratique du Congo, Joseph Kabila.
Mais toye komona bandeko baye kosala réunion moko bandeko ya kafu kafu euti kosalema na Kamanyola euti kosalema na Bukavu. Eloko siko na kati ya kokamwisa biso olieke Nani Corneille Nanga a présenté Joseph Kabila na population ya Goma ainsi que ya Bukavu lolenge ye moko alakaki. Mais tozi tomoni ebandeli ya réunion kino suka ya réunion présenté visiteur officiel wana te à la population lolenge ye moko aprometaki na bango. Où est passé visiteur wana? Akei wapi? Visiteur wana bandeko akei wapi? Selon ba information oyo touti ko découvrir, on voulait en parler depuis longtemps, mais on attendait peut-être to landela nanu soki source na biso ezaka koloba yango. Mais quand même to flasher yango ba congolais. Soki ya solo batu wana bazu bakufi nzambe kumama. Soki pe bakufi te, mais toyebi nyonso efutamaka na mokili ya se bakokufa kaka. Bandeko boyebi na drone ya FARDC CH4 oyo eutaki ko bombarder na port ya Kalundu na Uvira na salle moko boye dont les éléments rwandais du M23 babandaki kosala réunion. Parmi baye oyo ba participaki na réunion wana ezali ba haut gradé de l'armée rwandaise oyo bautaki fraîchement du Rwanda. Aussi Joseph Kabila, Wilingoma na général Biamungu bazalaki na réunion wana. Après bombardement bandeko eye ko créer panique pa ya ba M23 ba abandonner Uvira bakini. Directement bandeko milelo ekomi na kati na bango bazolinga kobimisa teke ba kolela. Ba bazolinga kotalisa vérité te ou soit ba annoncer publiquement to officiellement. Soki ya solo Kabila akufi to te, soki ya solo Bernard Biamungu akufi to te, soki ya solo Wilingoma akufi to te bandeko. Bavandi kimia. Bandeko. Bavandi kimia. Est-ce que Kabila akufi na frappe wana? Est-ce que Wilingoma akufi na frappe wana? Est-ce que général Biamungu bazalaki na kati ya baye o bazalaki na réunion wana akufi na kati wana? C'est là où mituna mozali na kati ya komituna ma bandeko. Na lobi to réfléchir elongo na bino. To réfléchir elongo na bino. Directement bandeko na ngai toye komona Moïse Nyarugabo na niveau ya Kamanyola devant le membre de la communauté Banyamulenge. Bandeko botala bilogi ya bato wana ndenge ba kotala. Donc veut dire ba memi bango na makasi kuna. Moïse Nyarugabo aye ko annoncer officiellement désormais yende asimbi commandement ya Alliance Fleuve Congo Bar M23. Désormais yende akobanda ko guider makambo. Désormais bisika oyo bako récupérer yende akobanda ko sala meeting bisika wana. Désormais yende azali libérateur ya le Banyamulenge bitumbana ye kino ekokomisa ye président na Congo c'est Moïse Nyarugabo azui bateau officiellement ya mouvement ya Alliance Fleuve Congo Bar M23. Mais bisika motuna mozali alobaki na Kabila vi pression ya ba américain vi makambo lolenge eza na kata kokendele Kabila ozali susu na raison ya komi bomba te. Yonde esengeli ozwa bateau de commandement ya Alliance Fleuve Congo Bar M23. To écarté Corneille Nanga yonde obanda kokumba makambo. Yango boyokaki Nanga annonçaki devant les notables ya Nord Kivu que bientôt a présenter Kabila comme moko wa bango comme yende moto a kosimba désormais bateau de commandement officiel ya Alliance Fleuve Congo. Après bombardement na Kalundu na Uvira, directement c'est Moïse Nyarugabo aye ko se
aye ko se proclamer que désormais yende akomi mokonzi ya Alliance Fleuve Congo, mais tandis que c'était Kabila. Nyarugabo basali yango pourquoi tout ce temps on voyait que Kabila aza koloba bango nyonso bakotala ye, aza kotambola bakolanda ye. Mais pourquoi banda kala nyonso wana Moïse Nyarugabo alobaki te yende moto azwi bateau de commandement ya Alliance Fleuve Congo? Aye ko annoncer yango après bombardement o écrié liwa ya bato ebele, aussi selon des sources que Kabila pas azalaki na kati directement. Nyarugabo aye ko annoncer que yende moto avandi place oyo epesamelaki Kabila avanda. Bandeko, nayebi te soki boza ko comprendre. Nayebi te soki bo comprendre eloko oyo na lobi. Nini yango oyo e empêché Joseph Kabila po akumba azwa bateau de commandement ya Alliance Fleuve Congo ba M23 lolenge Kagame alobaki na ye asala. Nini esali ete Corneille Nangaa akoka ko présenter Joseph Kabila te na population ya Goma pe ya Bukavu lolenge ye moko alakaki biso totunaki ete ye moko alobaki na monoko na ye. Eloko nini e empêché ba biloko nyonso wana? Soit cette information oyo ezali koloba ete Kabila abetamaki na frappe na réunion oyo esalemaki na Kalundu na Uvira, akufi, Ulingoma, Biamungu bakufi. Bandeko, ezali kotinda biso tondima information wana. Boyebi bien combien de fois Ulingoma akufi, mais tout le monde a rabima kaka. Combien de fois Nanga akufi, tout le monde a rabima kaka. Combien de fois Général Biamungu akufi, tout le monde a rabima kaka. Est-ce que cette fois-ci, bakobima lisusu to bakei na lifelo pona libela motuna? Ba Congolais balobi ezala bosolo parce que tozozela biso nyonso to sepela. Bandeko, tozozela biso nyonso to sepela ete confirmation ebimake Kabila akufi. Eloko sikoyo bandeko ekomi ko attirer curiosité na biso. Ezali Corneille Nangaa vers arrestation na ye. Bandeko, Nangaa salini li balingi bakanga Corneille Nangaa. Wo Chinekena vedi nga kamwe eloba ba Nigeria. Ba obanda kotala ba film Nigeria ba liko yeba eloko na koloba Chinekena vedi nga kamwe. Bandeko, vers l'arrestation ya Corneille Nangaa. Après avoir été remplacé par Moïse Nyarugabo, après avoir remplacé Corneille Nangaa par Moïse Nyarugabo, balingi bakanga Corneille Nangaa. Eloko nini ba collègue na ye ya mouvement wana ba Rwandais bazali ko reprocher na Corneille Nangaa, totoloba bazali ko funda na Corneille Nangaa. Selon une source sur bandeko nanga, tango na koloba selon une source sur bondi meloko na koloba na bino et beaucoup plus en raison. Selon une source sur Corneille Nangaa bazali ko funda na ye et pas ya ba compagnon na ye ba touti Rwandais d'une trahison. Balobi avant que frappe esalema na Kalundu oyo selon des sources Kabila akufi, Ulingoma akufi, Bernard Biamungu akufi. Avant frappe wana esalema, Corneille Nangaa a lancé qui appel vers Lubumbashi. À travers cet appel, bazali koloba ete Corneille Nangaa nanzela ya appel wana Corneille Nangaa apesaki ba information nécessaire na bato moko oyo ba collaboraka na FARDC. Nanzela ya ba information wana nde eyaki kokumba FARDC a bombardé le membre du M23 babandaki kosala réunion na Kalundu. Donc ba collègue ya Corneille Nangaa ba tuti wana balobi Nangaa yonde mutu avant opération wana esalema o lansaki appel epai ya bato moko na Lubumbashi. Donc opesi bango ba information nécessaire car bato wana ba collaboraka na FARDC po ba bombarder réunion ebandaki kosalema na Kalundu. Bayebaki ndenge nini ke réunion ekosalema na Kalundu epai ba FARDC. Bayebaki ndenge nini? Bayebaki ndenge nini? Corneille Nangaa place azali, Corneille Nangaa aza na kati ya ko expliquer ba collègue na ye.
aza na kati ya kotalisa bango alobi na bango botia na se bandeko na ngai boyebi bien ke nazalaka na bino boyebi bien ke nasangani na bino toa kotangisa makila ya bakongolais soki lelo nalobi na trahir bino ngai nanga na kokima wapi na kokende wapi boyebi yango malamu bakondananga deja par défaut nakoki kozonga na Kinshasa te bakokanga ngai babien nanga babloka yango pourquoi nga kone nanga nabenga bato moko boye mpo napesa bango information ya botalisi ete bato na biso baa kosala réunion na Kalundu mpo baboma bango nakosala yango mpo na nini? Pourquoi nga nakosala yango ngai nanga mpo nazwa nini? Nasali yango te apelo nga nabengaki na Lubumbashi nakoki kowangana te eza ya solo nabengaki nasololaki na bato na Lubumbashi mais eza appel normal eza appel ya trahison te bandeko malgré explication nyonso malgré justification nyonso ya Corneille Nangaa batuti wana baboyi koyokela ye batuti wana bazalaka na confiance na babantu te balobi non babantu oyo bazalaka bato ya confiance te yango babengaka babantu nayebi te oyo balobaka Kinyarwanda nde bokoki koyeba eske ebengamaka bichuchu to ebengamaka bikuku je ne sais pas mais quand même tokende kaka na angle ya bichuchu oyo ezali kotalisa ezali kolakisa idiot donc bango balobaka bakongolais baza baidiot malgré explication Corneille Nangaa baboyi kondimela Corneille Nangaa bandeko maintenant eloko sikoyo ezocréer moi hésitation parce que le plan est que il faut exécuter Corneille Nangaa pour na trahison mais quand même difficulté eza na kati ya makambo wana parce que soki babomi Corneille Nangaa ekosala ete Nangaa akufi paluku pe autaki kokufa na intervalle kaka ya 2 mois oyo ekoya kopousse bakongolais oyo baa na kati ya mouvement na bango base révolter bandeko contre bango. Il devrait être exécuté. Corneille Nangaa devait être exécuté. Mais les Tutsis, ils voient une révolte des Congolais qui sont derrière eux. Car Nangaa et Paluku ne peuvent pas mourir dans l'intervalle de 2 mois. Ce qui Nangaa koufi balobi, Paluku outi kokufa ka intervalle il y a 2 mois. Donc, bato yo biso ba Congolais tous se révolter contre bango. Donc, bakomi koboma biso ndamonamo. C'est là où nous avons agitation pour être bon Corneille Nangaa. Nalobaka ngo basala kalikopa na ndokite nokita kolia bino. Lelo molonga ni ya Corneille Nangaa na kati ya boseli ba Congolais bolimbisi. Ba Congolais bolimbisa mobali na ngai, bolimbisa na mabenyo sozo asali. Mais pour nani molonga ni ya Corneille Nangaa ko singa bolimbisi pour Corneille Nangaa. Est-ce que bandeko natikika bino moko botyana bacommentaire bocommentaire abe émission eza itoko botyana bacommentaire bino moko nalingaka ntango na koexplike bato na bandela te lokola ta 2 ou 3 fois mpo ekota vraiment na moto po permettre na bino bozala na facilité ya kocomprendre eloko nini naza na kati ya kolobela bandeko makambo eza ya koyinda nalobi makambo eza ya koyinda voilà toleka na étape mosusu ya mayebisi ya mokolo mwa lelo la population d'Uvira bazali ko souhaiter le bienvenu na ba militaire américain oyo baye po ba installer na ville ya Uvira quartier général na bango aussi na ba environ ya Kivu. Dans les militaires des États-Unis d'Amérique, balobi baye pour ramener la paix. Pour na ko bloquer ba mouvement rébellion, ba mouvement terroriste, oyo esemaka terreur au sein de la population. Donc baye kocha base militaire na bango na Uvira et ses environs bandeko pona ko lutter contre kibondoki ya ba agresseur wana. Par après bandeko toye komona un hélicoptère ya délégation américain
euti kokita mokolo mwa vendredi. Uvira leo ewana ni hatari leo. Uvira tunaona avyo na tema kwetu ewana, ni shangwe na vigelegele. Ukwemo Amerike kutoka Amerike ewana, tunamwambia nanga ajisimbie waza hii Uvira bayeli mission motuna siko eza na kati ya komituna na bandeko mission nini bayeli ka babenyango mission spéciale. Nalobi natala ngona na angle mosusu, je me suis dit toza na kati ya ko observer la deuxième partie de Venezuela à Kigali. Manduro parti de sera à Kigali. Donc Kagame bako risqué bakanga depuis Kigali. Kagame ako risqué à Simbam. Les Américains balingi ba accélérer makambo. Ba crime ya Paul Kagame ekotikalaka impuni jamais. Accord de Washington na kati ya bokoti kosala mosala na yango. La boula na vidéo oyo bandeko boyo kakoma test makambo na kati kokende. Cela n'a aucun sens, alors que le président parle de la nécessité de la paix et de sauver des vies en RDC. Personnellement, j'aimerais croire que son programme de paix est réel et aboutira à une paix véritable. Mais c'est difficile à croire quand on sait qu'il a vidé de sa substance nos outils de politique étrangère et qu'il a négligé de consacrer les cadres supérieurs et les ressources nécessaires pour rendre la paix non seulement possible, mais durable. Pendant ce temps, les Congolais n'ont pas connu la paix. Ils n'ont constaté qu'une escalade au cours de l'année écoulée et ils n'ont pas de temps à perdre. Il faut agir immédiatement pour que le M23 et le Rwanda rendent des comptes pour leur occupation de la RDC et leur dernière offensive à Uvira. Il faut agir immédiatement pour remettre le processus de paix sur les rails et il faut que l'administration investisse dans ses propres institutions et outils pour que ce processus aboutisse. Le peuple congolais a enduré bien trop longtemps la violence, l'exploitation et les promesses de paix. Il est cruel de déclarer la guerre en RDC terminée alors que le M23 exécutait des gens pendant les fêtes. Il est temps que les États-Unis, de concert avec la communauté internationale, réaffirment leur engagement envers ce processus de paix et fassent preuve de sérieux quant à la responsabilisation des saboteurs de la paix. J'attends donc avec intérêt les déclarations du sous-secrétaire adjoint Troutman concernant le plan du département d'État pour atteindre l'objectif du président, à savoir instaurer la paix en RDC. Merci, Monsieur le Président. M23 Kagame akotikala impuni jamais na lolenga tangisi makila ba Congolais. Voilà, tozongeli bino lisusu bandeko. Dossier ya la communauté Banyamulenge eza kosala makelele na monoko ya bayi M23. Kotoyo le Banyamulenge, kotoyo le Banyamulenge, kotoyo le Banyamulenge. Eloko nini bayi M23 bazali koluka na kati ya bolobi makambo ya lokuta o exécution ya le Banyamulenge, les attaques contre la communauté Banyamulenge o bazali ko menacer la communauté Banyamulenge. Eloko nini bayi M23 ba koluka, ils sont en train d'inventer ba histoire pour bazwa matière oyo bakoki ko chama kelele pour permettre na bango bazwa eloko ba nango bosenga. Boyebi comment est-ce que le M23 vu que babungisi batuna bango ebele bakomaki na position ya faiblesse. Aussi j'aimerais peut-être na lobana bilo bande komoko pona baye oyo balobaka ole M23 balongwe na volonté na bango eloko na répéta kango na kolembete ko répéter yango. Le M23 balongwe na volonté na bango mokote batu wana bakomaki na position ya faiblesse vu que babungisi bato na bango ebele yango bazalaki na choix mosusu te à part ya kokima na Uvira. Soki ya solo ete bato wana balongwaki na Uvira na volonté na bango eloko nini esali ete ba changer kaka na mwa ngonga ya muke po baluka bazonga lisusu na Uvira. Les éléments de la coalition M23 par RDF, par AFC ainsi que les Twiranéo ont été aperçus dans des après-midi na niveau ya Biziba dans les hauts plateaux du territoire d'Uvira. Bauti vers Minembwe, bazali ko se diriger bandeko vers Kirungu
pour mener ba attaque dans le but ba fongola nzela oyo kosala ete bango ba koka kokita na Uvira. Siko boloba bato yo balongwaki na Uvira balakisaki bonne foi na bango. Mais pourquoi ebeti même pas ici mais bakomi koluka bazonga. Na ebite soki boza na kata ko comprendre. Ah, tozonga côté ya libanya mulenge. Le M23 na kati ya koluka kokima na Uvira directement bandeko bamemaki le Banyamulenge par force vers Kamanyola. Misusu ba échappaki na ba griffe na bango. Misusu ba boyaki kokende pe bakimaki. Baye oyo le M23 bamemaki bango na Kamanyola, bokoki kotala bilongi na bango na meeting oyo Moïse Nyarugabo asalisi na Kamanyola. Comment est-ce que ba ko manifester elongi ya souci? Donc veut dire bamemi bango bisika oyo bango bazalingaki bakende te. Bisika oyo ezali contre volonté na bango. Les terroristes là bandeko batikaki batu na bango na Uvira. Le M23 batikaki batu na bango na Uvira, balataki bateni civil, balongolaki bateni militaire. Objectif o batikalaki na Uvira na tenue militaire ezali babanda kotumba bandaku ya le Banyamulenge, babanda koboma le Banyamulenge po ete le M23 baloba toyaki na Uvira pona ko protéger le Banyamulenge. Tolongwe bino moko bomoni comment est-ce que FARDC ba wazalendo ba bomi ba Banyamulenge kuna. Maintenant vous comprendre pourquoi biso to tia makolo na Congo ezali pona ko sécuriser bato yo bakufi wana. Et donc, on va bomber ça qui va le bayango wana. Mais le professionnalisme et FARDC, le professionnalisme et Bawazalendo, va réussir, il y a qu'à faire échouer plan, il y a M23, il y a Bobo Mile Banyamulenge na Uvira. Toye comment na président de la communauté Banyamulenge a outi ko briser silence na RTNC. Pour na koloba concernant mai oyo le Rwanda ba koloba le M23 ba koloba contre le FARDC contre le Wazalendo. Kombo na ye ezali Monsieur Enoch Sebineza. Alobi boye asana kati ya ko dénoncer la déportation forcée de membres de sa communauté par la coalition M23 par AFC par RDF depuis Uvira vers Kamanyola. Depuis 30 ans, nous dénonçons cette démarche du Rwanda qui se dit venir nous protéger, mais plutôt qui vient pour ses intérêts. Et ses intérêts sont connus, c'est venir et piller les ressources du Congo et surtout nous les Banyamulenge, nous faire partir du Congo. Ce qu'ils ont fait à Uvira, c'est un plan qu'on a dénoncé depuis 30 ans, puisqu'ils nous l'avaient même annoncé en 1996, qu'ils veulent nous déporter, nous amener au Rwanda, et nous, on continue à résister jusqu'à aujourd'hui. Ce qui s'est passé à Uvira, ils sont partis avec une partie de notre communauté, mais il y en a d'autres qui ont refusé de partir. Et le troisième message que nous avons à donner, c'est à toutes les communautés de ne pas céder à ces pressions du Rwanda pour que ces communautés se rentrent dedans et s'entretuent. Le Rwanda a toujours joué sur le conflit. Nous avons certes des conflits, nous avons des problèmes avec les voisins, mais le Rwanda les exploite, vient y verser pratiquement de l'essence et joue aux pyromanes et aux sapeurs-pompiers. Je crois vous souvenez dans les médias internationaux, Clairon et partout, qui viennent protéger les Banyamulenge, mais justement c'est pour jouer sur certaines personnes facilement qui peuvent céder à cela, croyant que les Banyamulenge sont les porte d'entrée. Justement, à travers ces manipulations, comme vous les décrivez, certains présentent ce retrait comme un geste d'apaisement. Est-ce que vous êtes de cet avis? Nous sommes au courant, c'est une pression diplomatique que le Rwanda a demandé à ses hommes de se retirer. La bonne foi, le Rwanda ne peut pas avoir la bonne foi. Et d'ailleurs, ils ne sont pas loin d'Uvira. Ils sont à Sangue, à Kabunambo,
c'est à peu près à 30 km d'Uvira. En principe, ils devaient rentrer au moins là d'où ils sont partis en occupant Uvira, c'est à Kamanyola, Katokota, à 75 km d'Uvira. Mais les informations que nous avons aujourd'hui, ils ont contourné la plaine, ils montent par les Mera pour continuer à occuper les hauts plateaux chez moi. Azali Kobel, la communauté internationale, est sanctionné Rwanda. Alobi non, le M23, Alobi est sanctionné Rwanda, parce que le M23 c'est le Rwanda. Alobi est sanctionné Rwanda, oyo ezali kosala ba acte moko ya manipulation, oyo ezali kokumba communauté na ye en danger. Bandeko, communauté na ye en danger. Vidéo ezali bandeko. Toye komona lisusu le famille de la communauté Banyamulenge oyo baboya ki kolanda ba M23 batikala ki na ville ya Uvira. Baza na kati ya ko remercier grandement le FARDC et le Wazalendo na lolenge ba protéger bango protection moko exceptionnelle. Bandeko video bango boko ba na kati ya koloba. Tangu FARDC tutaleta ujumbe kwa kushukuru FARDC. Pia kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo wengine ambayo ni pirate. FARDC imejihusisha, nitashukuru FARDC kwa kile ambacho imeweza kufanya. Tangu iliingia hapa kulikuwa vurugu na mamenasi na masasi, sababu unaona wakati tumeasirika tulikuwa katika woga. Alafu yale masasi ambayo ililia hapa na hapa nayo ilienda kuleta trauma. Na pamoja na hayo, wakati FARDC ilijihusisha kuwinda na kutafuta wahalifu na kuwafunga, kuwapiga, wamekimbia, na mwa hizi siku mbili tunamaliza siku mbili hatusikie hata risasi. Ile deja ni hatua ya mabadiliko. Kuna kile FARDC pamoja na wale wazalendo halisi wamefanya kwa zile jamaa ambazo, kuna jamaa ambazo zimekuwa menase zaidi, lakini wamekwenda hapa na hapa kulindia wale watu usalama. Na weza kushukuru pia gouvernement provincial ambayo ni ujumbe ambayo ni kwa rais mwenyewe. Umeona vema, hii ni hatua ya kuja, maana yake mmefanya, hii ni hatua nzuri ya kuleta faraja. Bia wenzetu ambao waliokimbia wajitahidi ili waweze kurudia makwao, wasihangaike na maisha ya refugee au ya wadeplace. Hapa tuko salama kabisa. Tuna hakika ya usalama. Hata wa viongozi wakubwa wa wasoda walikuwa kutuzazama, wakaturasire usalama. Tuko salama kabisa. Pale naweza kumshukuru guvernere wetu na kumwambia hongera kabisa, sababu amefanya mambo mazuri sana. Tulikuwa tumemkosa baba yetu na wakubwa wote ambao hawakukua hapa, na wenye kukimbia wote, wakimbizi wanaweza kurudia, lakini tunamshukuru guvernere wetu kabisa. Ninaweza kusema kabisa warudie, wawasensibilize, warudie. Ni wakaaji wa hapa, ni watoto wetu, ni Wakongomani, sababu maisha yao ni wa hapa, walijenga, walizala na walibakia na sisi. Na FARDC yetu ambayo imefika kwa ajili ya kusekirize watu. Masasi ilikuwa mingi, babandi walikuwa mingi, na njoo wenyewe walisababisha haya yote. Lakini wakati FARDC ilifika, hata kama hawayakuwa hapa, tulisikia kama tunakuwa huru. Wanyamulenge tunaweza waambia warudie nyumbani kwao, paske ni watu tulikuwa naishi nao, na ni watu wenye tulikuwa naishi, walikomalia huku, pako walizaliwa huku, wanakomalia. Hakuna kisi tuwafukuze kumwingine. Habaui Wanyamulenge, habaui Wanyamulenge. Moi c'est Nishimwe Nelly, je suis partie dans la communauté de Banyamulenge. Mimi nimezaliwa kwanza Kongo, nimezaliwa hapa Uvira. Siwezi sabia tukiona hata miaka yenye nimezaliwa na niko nao maki hapa niko na 17 ans. Jewe nyetwa Nishimwe Nelly, ndo Munyamulenge, ndo mugorora wa basizana.
yari nkeneye kubwira abandi bo abavandimwe bose bagiye bahunze ibita bogaruka uburyo kera amanisha kuwa vraiment yari nkeneye gusa kubabwira ngo mugaruke Uvira ni yetu si ebote viki tunamaliza miaka na miaka tunapaishi ariko nukuri mugaruke tube abantu bamwe dusubire nyine ukuntu twari tumeze comment est-ce que les M23 baleli bato yo bazala kamale boye biako nokolingana zong sana lubino na lokuta bato ba M23 boza ko se rappeler le M23 basala ki biso scénario moko boye Wilingo Manem t'a annoncé que nous avons capturé le FDLR oyo bazalaka na kati ya FARDC tango tolobaka ete FARDC ba travailler kana ba FDLR gouvernement ya Kinshasa ba intégrer ba FDLR na kati ya armée na bango baboyaka kondimela biso lelo botala ba FDLR otozi tokangi totala ba FDLR wana bandeko ba teni ya sika oyo ezomona na ete ba bimisi yango na chasser balatisi bango toyaki ko lancer ba investigation na biso bazwaki ba militaire na bango ainsi que ba prisonnier mosusu ba ramenaki bango na zone bango moko ba M23 ba ko contrôler ba latisi bango ba teni ba bibimisa comme si baza ba FDLR tata oyo kombo na ye eza na kasi roki manga eza soki Ezekiel ba biloko moko ya bongo tata ona lobaka azali officier supérieur na kati ya armée ya Rwanda mais ndenge ni ba ko présenter biso elelo ye azali FDLR lelo toye komona même papa wana toyebite ezayete oyo na oyo kokani na teni ya la police ya Rwanda na teni ya la police oyo le M23 ba ko latisa bato na bango na niveau ya bazono ba ko contrôler ye wana na yeyo o bakangaki le même moto FDLR le même moto ye wana na bango bolo bananga bato ba ko sakana banani le général Yakotumba Oyazali moko ya ba leader parmi le leader ya ba wazalendo auti ko lobelo komoko na Uvira oyo ko créer kanda ya population contre l'ancien président atalisi na bango ndenge nazali boye je connais de quoi Joseph Kabila est capable Kabila na présence na ngai aloba na ngai tozala na sima ya ba Rwanda tozala na sima ya ba M23 asala accord moko ya kibondoki na ba Rwanda pona kokotisa bango na kati ya mboka na biso Kabila teka Congo parler na maboko ya Rwanda na boye na kota en profondeur ba makambo ebele po ba biloko tolobela yango ya kotumba lobeli yango en étant ye moko témoin ba betela lisolo te mais ayoka na monoko Kabila ye moko video yango na bandeko bolanda napenda nibafungule masikio batoto ya Mukera, batoto ya Kongo yote beko hapa, batoto ya Bukavu beko hapa, batoto ya fasi zingine zote beko hapa. Mujue kama sisi tunaweza penda Tshisekedi, tunampenda juu ya nini? Tshisekedi wakati anaingia ku pouvoir, unaona balikuwa na coalition yao walifanya na FCC ya bwana Joseph Kabila, politiquement inakuwaka wakati anaingia ku pouvoir bakafanya ile coalition. Na wakati walifanya ile coalition, nani Joseph Kabila akatosha document. Ile document litosha article yenye kwa mwa ile document parce que wakati tunafanya conference ya Goma, hapo kumaliza conference ya Goma, bakaenda kufanya nyingine conference Addis Ababa. Kuna Addis Ababa balienda. Kumbe si hapa tunafanya maakoro ni vya yulu. Kuko batu beko vize benye batafanya nabo maakoro secret. Njo CNDP. CNDP ya Rwanda. Munafata hivi? Ndio. Bakaenda kufanya maakoro Addis Ababa. Mwende maakoro balifanya Addis Ababa. Kuko article banasikilizana hivi. Nord Kivu na Sud Kivu baipane ku CNDP baigere pendant 8 ans. Gouvernement Kinshasa isi contrôle ni finance, ni politique, ni armée yenye itakuwa mwa ile eneo. Ese munifate mzuri. Kuko ba intellectuel hapa. Kama muyo lene de problème. Na mwenye atapata difficulté ya kuelewa
atakuja tuzidi kuaprofondia parce que vitu vyote tunavisema hapa. Kwanza usiku unaingia. Pale njo penye sasa document natoka sema il faut weye nani Felix Tshisekedi ukubali panda periode yake yeye akashindwa akasikia haya kusema hapana ile eneo Sud Kivu na Nord malgré walifanya makoro walisinye kule. Sasa akuya restituer ile ku population congolaise pour que ikubali bapanana ile Sud Kivu na Nord Kivu bikamushinda. Akapenda aprofite sasa wakati nani Felix anaingia ku pouvoir asema di miaka 8 hii upatie nani Sud Kivu na Nord Kivu. Sasa pourtant que Joseph Kabila yeye banaisha étendre espace sasa inakuwa banasema hapana isikuwa tu Nord Kivu na Sud Kivu, mukamate province ya Ituri, mukamate province ya Manyema na province ya Tanganyika, 5 provinces. Donc ile eneo yote njo yenye batagere pendant 8 ans. Tshisekedi akasema hivi, mimi niko mkongomani wa baba na mama. Kama mweye muko na nationalité douteuse, mimi wa Tshisekedi nakatala ile mpango yenu. Sitakubali kupana miaka 8 bamwa batu hivi, bavoyo bamoya hivi tu basende tu tupanane kwa Banyarwanda. Haitawezekana. Kama muko nasikia haiko kupendekeza mtu kusema sema petete kumpendezesha tumuite mzalendo numero 1. Yeye ndio mzalendo numero 1. Na akasema hivi, akasema kwa hii benye banaanza nifanye divorce na haba batu FCC. Kama muliona Felix Tshisekedi alikata sababu aliona bataniua hapa batu. Akakatala akasema divorce na tangia leo mimi nafanya FCC binaishi. Ni kwa ile point. Mwananifuata vizuri? Bolandi video bandeko. Tolobaka na bino makambo tolobaka ata lelo bondimeli biso te lobi bokondimela biso toza na raison moko te toyeli boso baetandoki na bino po tokosa bino to tosepelisa matoi na bino non toyaka nde kotalisa bino Congo elali ndenge nini, Congo elamuki ndenge nini, makambo na Congo eza kokende lolenge kani, banani bazali ba ennemi de la République, banani oyo bakobundela mboka. Le président Tshisekedi pendant que le pays imposé biso guerre injustement par le Rwanda à l'est de la République démocratique du Congo, alobi akokanga maboko te, akokontinue kaka kotonga mboka, la continuité de l'État. Lelo ye wana na Kasai bandeko na ngai, université moko eza ko répondre na ba normes internationaux. Et kozala inauguré et pas na ye moko mokolo mois le 26, sauf changement ya dernière minute. Non, Fati Beton, Zamba Pamboulao, on est là pour vous défendre. Tozali wana pona ko défendre yo, tozali wana pona ko défendre baye banso ba kolanda lokolo na yo, vision na yo. Conseil national de cyberdéfense. Oyo eye kokoma histoire na mboka ya Congo. Ya bobimisi réseau, ya ba généraux affairistes, ya ba généraux mafieux, oyo ba collaborer avec le Rwanda pour déstabiliser la République démocratique du Congo. Et ye kobebisa plan ya ko renverser les régimes en place. Conseil national de cyberdéfense, oyo na tango oyo le pays est agressé, bangonde bazalaka na musala ya makasi ya ko surveiller, ya ko sécuriser le 26 provinces de la République démocratique du Congo. Congo ce qui est dans le Conseil national de cyberdéfense te bande konanga eza lokola bazui Congo ba livrer ngo na plateau na maboko ya Rwanda grâce ya Conseil national de cyberdéfense bandeko boza komona singa ya matembele ya ba généraux ba traître oyo ba pesaka ba plan ya armée et pas ya ba M23 lelo bo akoyoka na monoko ya ba ennemi
bakomi ko s'attaquer na maman Lisette Kabanga Chibwabwa. Je l'ai dit tant de fois, bon comprendre était maman Lisette a frappé bisika o esala kapasi, o esala kacha kolelisa bango. Ils sont en train de publier des informations en disant que oh 20 ONG et qu'il faut déposer plainte na Canada contre le sujet canadien. Jean-Paul Boukassa, na maman Lisette Kabanga Chibwabwa, pour un enlèvement jusqu'à 10 000 personnes, pour un traitement à Mabé. Na bateau, c'est du mensonge. Ils sont allés plus loin. Il y a comparé maman Lisette Kabanga Chibwabwa na Caleb Mouton, bandeko. Est-ce que, aujourd'hui, nous, tocha maeli na biso kibumoto. Tolongola kibondo, ki mutema mabe tochango pele. Tocha sikoyo qui mutema malamu tozala au milieu du village. Est-ce que maman Lisette Kabanga Chibwabwa ba ko comparer na Caleb Mouton? Caleb Mouton mazandoki. Caleb Mouton mazandoki. Donc maman Lisette Kabanga Chibwabwa comme le Caleb Mouton ya ba M23 o yaza ko nyokola bango. Côté ba M23 comme le Caleb Mouton o yaza ko nyokola bango, yaza ko kanga bango, ba ko tuna ngolo. Bandeko. Vraiment merci beaucoup. Et c'est nous qui vraiment cause la libosa ba etandoike na bino. To solo na bino, to analyser na bino, to partager na bino actualité oyo motali mboka na biso la République démocratique du Congo. Que le bon Dieu vous bénisse, que le bon Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Tout le monde à la prochaine. Bye.